Bonjour, bonjour. Moi, je suis surtout by Bolinga Mamelia Nitu. Moi, je suis surtout by Banga. J'espère que vous allez bien. Ngapé savant zamba oba tena bazo sala grâce. Bien Mamelia Nitu ko boyebi yo nga yo vraiment naza comment. En forme na zonga libre présent Julia nga yo. Ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Dieu fait grâce, Dieu a fait grâce. Et on sait toujours grâce parce que toi bad. Voilà, une femme à la maison le long avec maman Elia Nitu. Depuis nazala qui malade awa bien que nazala appelle en convalescence mais nazala ça ménage té quand nazala ça ménage té on a mis té faut na ça le ménage alors on a ça le ménage nanga boyebi que na partager la vie nanga la bino quand la partager vie na partager la vie nanga la bino na bi faut ça le ménage na bino elongo mais eloko mona ko loba boyebi que toi na fléau moi makasi zo ko tungisa biso likamuna na COVID-19 eza vraiment ko tungisa biso makasi vraiment naza ko sensibiliser na bino bande ko nanga surtout bozo tala nga vraiment tant autres vraiment c'est difficile, c'est vraiment trop difficile. Bato baza ko kenena ninga osakana te yo muto zotala nga soki nzamba sala grâce aux bonne santé komisa nzambe soko zotala muto za pembe na yo komisa nzambe ngani na otala mukanda boye na opesa nzambe merci nga mo mameli ati bobi ninga na belaki même ti sikona na convalescence mais kovanda na lembi na kokate na moi te fana partage la vie na nga na bino poto bino bozotala nga na mona bino ba commentaire yo sala nga bien. Na mutu moko bena commentaire ado mami ya ni tozo tous na no so na so pani kotala nga lisuté le ko moni tous na nga déranger yo kotala nga te ceux qui tous pe ceux qui tout monde bet sanga ba kwa error kotala no nga été yeba ke nazala na convalescence donc kotala na nga te zape na yo nga na bato bini bana posa na nga bana posa ko mona est-ce que yo bino mo des personnes ba benga nga mama ni tuto muto mona parce que Francine lo kutu akoki kutu te amoni nga na masque bi mais non o za mamute oh moi bana tenzo moi bana wuta ki be moi bana de ça c'est azongi à la vie alors dans la baboy bandeko au moins quand vinaigre to négliger oh c'est très important trop même to yeba ko sala ménage to yeba ko fungola banda ko na biso pona ko erenda ko eza vraiment très important coronavirus est très dangereux trop même alors les deux équipes journée ménage na équipe journée ménage na continuer à penser ça mais ça ka dabino ezaka exemple kaka donc penser ka vinaigre parce que vinaigre pour on les a désinfecté makasi hein o ba tchaka tembe ozo tcha tembe tcha na ka tembe pour yebité mais ça eloko mo désinfecter makasi za eloko a monte pour na javel o tcha javel be bilamba zo ela mona couleur tcha mo vinaigre mo de changer faut eza bible hein na tchila mo bandeko ba obunisa ngai no bato ba obunisa nga tcha ba mo bible na mesa soko oyeka na butu kaka attends moi peu importe l'air sur oye au moins la bible tout nyo mais ça nino obite ndako ba bomba wana makila yesu yo moto ngomona ka ba moi tena kiena nga yo mo kimimba ngo bino sa nini obimi ok en tout cas ménage c'est très important trop même ngamo na fandi mo mikolo ebele ba mo bimba na se na ménage te na se ménage te le kopsi to soka bibale na ndako nga na fumukala il fumukala ko le vieux bwende ko le mo esi les yeux susu et voilà pendant le moment il y a ni tout. Tous vraiment propriété à banda est très important surtout na tango ba maman na tango ba maman kozala ndako na tango ba maman kozala ndako kozala vraiment temps ya kosala propriété vraiment ya ndako est très important vinaigre oki même ko tia vinaigre boye otiki yango oki no sali sali misano muso otiki neti bona tiki ya bana na sasa na misana na muso après na sali ni après na kozonga na kosali ni ko ba kopangosa ngo yango zo ko mo solwana ezopanga na ndako ezosala kaka bien na ngaki na ba boye bandeko na ngai soki outi musala to na confinement nga so na bi confinement wa nane wa fumkanda lobia abia confinement te nga ata na bi confinement bango ba comprendre ka likamu nga biso compliqué ko zo mobala tanga mingi za ndenga boboye so sali ka moi rien ka muke ouais ba ngo boyete o sali ka bo ba ko makango boyete o sali ka bo mais eza bien. Moi, je pense que je attends que la classe collègue, ça n'a bien ça n'a wow pour ce que le ministre, à comme ministre, pour pas président, comme président. Pour que koto yo, à comme néorana. N'a pas bonne bande qu'on a au talanga. Malade aux élèves ça na ngote. Eza maladie trop dangereuse. Soki na carré na yo mutambeli ngote, on comprend na ngote ko yebate. Nga. Naza te, nga mo naza, baba, chez baba nini yo? Chez le bakapete. Témoin. Na témoin. Na témoin bien les pour mon abel qui témoin. Enfin yo mo za preuve so gini. Nga mon preuve vivant. Preuve vivant. Eza maladie mo trop dangereux na famille nanga. Na bande ko nanga ba couple kutu moi si mobali babeli. Menza ba sali grâce babiki. Yongo na olo babu bande ko.
eza na bato mosusu baa na confinement to confinement bocomprendre nga ndenge bozelango soki osepeli kaka confinement yoka osepeli mpe na confinement kaka ndenge osepeli ya pas souci na nga nana baboye soki okie mosala eya na bamosusu bazokende na mosala ndeko nango ozotalanga soki okie mosala ozongi avant kota na salon na yo kende na salle de bain longola bilamba outi nango mosala zwa yango tiango mbala mona machine bengo tia na panier mo clique tiango ata na sac poubelle okanga ngo mpona microbe kanga ngo ta place moko mpona microbe longola bilamba nana tiango quelque part na salle de bain sukola nzoto soko outi kosimba bana te kosimba mobali te kosimba ndeko te zona no bilamba no kota salle de bain longola ngo kanga ata na sac poubelle na sachet moko tiango de côté yo mutu sani sukola nzoto osukola nzoto no bien na main ya moto si mosani ni obimi ko swana baninga est très dangereux ce qui dans le cœur te moyen de te sonne une explication ou bien mona mutabilité ou bien la famille mutabilité on comprend de tout le monde coronavirus coronavirus on comme ça on le voit en disant mon dieu que coronavirus ça trop dangereux mais pour pas photo pour tout le monde pas on est là comme couser ouais personne doit on est là comme couser on appelle comme couser mais moi ne pense pas photo mais na pomsa ndeni na kompe mkose so la tieska bo on yo ko ya na kela na cuisine na 5 ménages belé de là une journée ménage une femme à la maison de la tche vinaigre on a de bon la tche vinaigre et tikali bongo donc no bongo samo moko na ke no pensa pona lingina no solwana e panza na ndaku solwana e panza ne bomi ba microbe ça y a la posture de déranger, on continue autant la matétique à ça. Bon. Dans un petit peu colobabo et une femme à la maison, avec, il y a bien le moment il y a un nitu, il y a bien le moment il y a un nitu. N'est-ce pas lobby? Mikolo photo ba qui ça va propriété na biso to ba qui ça vraiment. To ba qui ça mutu muso mona osombi comment ça s'appelle? Osombi poireau quand des poireaux zaboy. Ozu poireau ta au quantité. Maman au sala bongo te sala ndenge wana te monde poireau eza basala boboye moni poireau na ngala sombaki yango lokwa mokile komisa obeba mama de façon bobinga na muta cuisine nga sa musala cuisine côté hygiène kutu kota na bola na bino pogi na cheka ngo na mai poireau na nga sikoyo il faut na kata ngona tia na ba sac congélation il faut na panza ngo boye nyonso poireau na nga nyonso faut na panza ngo boye nyonso na panzi yango boye na sokoli c'est matière na kati ya cette congélation fona panza na kwa boye fona panza yango boye na bani ko sokola likasa moko fei moko pona nini tokiba ba microbe to ba malade de toute façon na mtamsala la cuisine na mosala na oyo ngala sala kama kaboyo na yebi yango bien comme quoi fleur voilà. Poireau na yo sukola ngo bien sukola poireau na yo bien et puis ngai ndenge poireau na ngai eza boye na chama kata mai boye na panzi yango boye na osala ngo ndenge nini poireau na ngai eza déjà kata mai ngone na panzi poireau na nga mama fozo akaton ba mama mingi suko ba osala te boke na musala olobaka na sala ki ko sala boye na boye mais suko mingi ba oke musala te mingi baosa nini baoza na ndako mingi ok musala te Priscilla na ngana nini na Liège te fait de gros bisous Priscilla na mona ko benga kinga mayeba ke ya belaki non so ya na so la téléphone te voilà pour on a yango makasa yango dona ko sukola likasa oyo moko mais na osa nini pour on a oyo na sala moni ko pela mo vinaigre voilà. Les gens à quatre mailles, mais na tia mon vinaigre pour na désinfecter yango bien. Na du vinaigre la tia na kata poireau na maille. Na sali na vani sa na kata maille. Et vani na maille. Ah wale susu. Na zana ba carotte na nga. Ah wa, na zana ba carotte yango. Le monde na ba carotte. Na zana ba poivron. Na zana ba tomate. Nazana tangawisi o tangawisi na msaki chasa mike ponga nazanga yango te boyebinga na mutu bakwenda vutuka na biloko nyonso na chango na kati ya mai pona sukola ngo bona sukola sa chango na mai na saini na sopeli yango sous vinaigre pona désinfecter yango bien sopeli yango sous vinaigre ba mama bo ça les a très important c'est vraiment important parce que biloko nyonso
toliaka na biso mais na ntango bazo bake microbe ekoti makasi tosala très trop même. Attention. Awa na salade nanga. Salade nanga yango. Depuis ce moment qui na cha on peut pas dire na kati ya mai. Na zui sous vinaigre nanga. Tant bolir à salade bocha vinaigrette. Na cha na bino sauce vinaigrette. Sauce vinaigrette ça on a vinaigre voilà. Na che na sopi sous. Chango après la salade on est. Na chango de côté. Les longs la salade qui ménage. Na sukola ki biloko na o nyonso bozomona oyo nyonso oyo na sala ki vinaigre o bozomona oyo na sisa ngo mibale mobimba ménage à lelo na niki ba biloko na o nyonso tout na vinaigre ba micro-ondes nyonso tina kati nyonso na sukola vinaigre na kati na sala ngo ba benga ménage na sukola peza biloko nyonso na vinaigre awa nyonso na sopa ki ngo vinaigre nyonso tout na niki miki na vinaigre ndumbo mo boyebi o to china ba légumes na frigo ya ngo pe na sukola ngo be na vinaigre frigo na sukola yango na zu vinaigre na che ba frigo na sokoli frigo na nga yango na sokoli frigo na nga na zu vinaigre na sali na sopi so za mosi ya mukongo oza ngakisa la ndege te oyo kisala ndege so za mosi ya mukisa la ndege zanga te na mo madeso na futa mbila na kisala ndege so boza na ngoya ya libalo kanya opeza kachi bazomo sana bango kisala ndege bakongo mwa kisala ndege bakongo bajaka na bango pete so za mwa kisala ndege na mwa madeso azio ka baboli azu pibila koboita asalika mwa kwanga aleka bosila te sili bala mkonga na dépense te mungala nde alikambo mbisi tango nyonso frigo nanga na sokoli yango frigo pe kotondisa na oso biloko ba mama mona biloko ebele ba bol mo etika te za na biloko eza nécessaire o eza nécessaire te kochate donc ngeza na sokoli yango nyonso tu na sisi ko sukola ngo na boaki yango vinaigre na kati po vinaigre sani a désinfecter makambo nyonso tu ya mabenga ivan tout cas voyez ko ba bengi vinaigre yango nde vina ngai vina nga penza yango na musada nga so na osala vinaigre penza en tout cas na vivara format nango eteka na chola la dra na chola la dra na moment o tozali kozanga citron te kozanga citron na ndako te na moment o tozali biso ba tutaka comment na woni ni citron ma je dis mon gars nazo sala ka nde olobaki citron ail na citron ezanga te ozu ail na yo osukoli yango bien ozu citron na yo ngala tout avant la liboka na ngayo na tout la ka so nazu ail na nga ba senga su na litungulu nyonso ba bakaka to sala la kaka soko beli covid cause la pression que l'hôpital te bana ko se traiter na ndako so mo ba kosuko so ebali sukola matungulu bien sukola ail bien ukamati tout yango na mwa liboka boye utokisa ngo na moto na citron uzula miel ochena miel bali komela covid-19 ala ndenge belé ba muso pesa ba kosukosu ba muso pesa ba kosukosu te ils dépend so ko zona na kosukosu te komitu musana na biloko te so mo za kosukosu wana ndo mitu so mona mutu ana kosukosu te a ko fela ka komela te o eza tuna pona bato o ekangi ba wana ndenge kosukosu ndoko mela bongo mais malgré tout ça na kosani pe kolamba te. Malgré tout ça, la bosse ni kolamba te po fo na lamba. Na lamba pour ni pona za mwasi ya libala. Libala ebongaka nini kolamba. Il faut kolesa moninga. Oyo bomoni oyo eza patana boye. Oyo eza nango nazuka matungulu kaka. Matungulu boyebi matungulu. Po bozo ça esa moi vers oyo. Eza nango feuille de laurier, matungulu na feuille de laurier, na moi poireau kaka. Ya muke kaka on a chebo ezotoka parce que nani matuni na ngeza kokalinga ya chalololo te voilà awa na kepelisa moto na pelisi moto voilà biloko na nga yango oyo eza poulet fumé oyo wana ezali champignon de Paris poulet fumé na champignon. Yango nde biloko tolamba lelo poulet fumé champignon oyo na mo feuille de laurier oyo eza dakatine mwamba nde tobenga yango mwamba dakatine eza nango mwamba oyo eza nango comment ça s'appelle eza nango oyo eza poivre blanc voilà oyo eza poivre blanc yango eza nango nzeki na ai na ngambo oyo
Vous avez une muscade. Nous avons un sachet na tche awa. Vous avez muscade. Bana koto bien une muscade. Vous avez ça sur la muscade. Bah moi la correction. Maman on dit pas muscade, on dit muscade na dia. Voti na bato. Alors si on a ça la nini na ngai nazo tokisa matungulu koyo parce que nazo ça soso, na okali na soso, nazo la mapona tokisa matungulu. Pona boaki mafuta le kanga mingi. Pour ceux qui nazui matungulu oyo. So na kali nga matungulu. Na kali matungulu so to kali nga matungulu kota mafuta na kati. So na kalinga matungulu elinga ikota mafuta na kati lokwa ngauta mafuta na kati koto osusu na kalingi soso akoti mafuta na kati mafuta ngaki sala ebele po mafuta ezala ebele te na préfère ki na sala nini na préfère ki na tokisa matungulu na ngande na tokisa boko na chango mafuta te na cheka mai matungulu na ngezo toka nde matungulu na ngezo toka na kokalinga soso na nga kuna soki na kalingi soso na nga na kokalinga ngonzela moko na mayebo so na sanza mona mayebo apona osani na kochonga na kati ya sauce. Bakuma linganini mingi mwamba ndenge balinga biloko mwamba apona sali na bo ponga mfumukanda ya mkongo nazo mwamba lasali na boki na kati menana lisomo bo photo solola ba mama ba benginga ba bisinga mama nitu ba papa bazopesa biso kimia te ba papa balimbi confinement ba papa ba basali ni do baza soko oveka na mobali mobali ezaka posa sali abi bakake de kotambola donc mibali bakomi lokola bambo bakangi baona singa moso kanyi mwana singa tango fungola mwa sali okende donc ake penza kotambola po moniki azeki na kati ya boloko nzoka ba papa eza ni mwana te mibali ba papa bota ba mama neto nyoka maka pona bino tango tolamba ngai bona na nga santé na nga ote ndena bana kuna aliaka na nga penza malunga te mais bomona nga enso tu na lamba na lembela ka mobali ti nous sommes là, madame. La sœur, elle a la mobile. Nous sommes venus comme mamie qui prend la vie de papa. Nous ne pouvons pas dire que nous sommes maman. Hey, display. Et le monsieur est baby, ma bé. Côté monsieur est baby. Et le monsieur, pardon. Voilà, on va faire une sauce. Et là, pour le fumer, hein. Voilà, pour le fumer, là, voilà. Oh, maïbo. Là, nous pouvons aimer la bien pour la sanini. Nous avons maïbo. Entre-temps, à tomate, à matungulu, nous avons tomate sanini. Zoto. Matungulu na ngande zoto kana. Tomate na ngana matungulu na zoto kana sala nini. Na boka un peu de poivre na kati. C'est bon. Ndenge zotoka wana nazotia ngo pe mwamba nanga oyo batanga mwa musique ça esoka mwa lailai Mwamba on pas très mwamba il y a plutôt tchaka pour tchaku pas trop de mwamba non plus mwamba ne sera tchaka ya ngo on va ça pour tout beau et les capéki donc ça t'a moins tout ça là c'est bon on les fait.
Komboyo ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu. Komboyo bampaka basakola, komboyo, komboyo, komboyo utana lola, komboyo ya. Voilà, on va faire Mama biso na so lamba so traiti abina ko ya lisi bilo ko wata te o so na bilo ko ya mala kimi na ngai o traiti abina ko ya lisi bilo ko wata te no mo sani mo so mo choma o china bilo ko te ma mo china do mo na wali ate o mo ya seni na kimi komboyo ya Yesu komboyo bandeko tokotwana biso maboko ndenge nyonso mais dans tout ça faut toswana mitema nde mona fe maboko na savon hein Jésus revient bientôt le matin de mon Irène Masiando Jésus revient bientôt yabe ya Zacharie Jésus revient bientôt ok savon il y a c'est le yo ok ouais tu sais le mukayo ko wana nga ça va bien ça va na ngati ate savon est-ce que mabo na est-ce que mabo ko boye ndeko soki motema neza malamu te ona soki mabo ndeko sukola motema ndeko na soki mabo ndeko sukola motema soki motema na malamu te yoko mutakanda olinga kosinga pa mapamba ndeko sukola maboko sukola motema tango komi mabe Jésus revient bientôt. Un peu de mou, ouais. Voilà. Le début. Voilà. Vas-y. Maïbonanga yango. Champignon de Paris. Na tiango na kati ya soso. Embela pai moko esangala. Entre temps, koto yo pe eza kotoka. Matungulu na tomate. Bon moni so kotambi bon moi sauce ngeza un peu pembe, pas trop rouge. Parce que ngeza rouge limité, matungulu eza nengeza mwa pembe ngite sauce nengeza la rouge makasi te. Wana sauce mambo ndi nengeza rouge bongo. Kembo na yo. Galata fololo na yo na mote malala. Kembo na yo. Kembo. Nikolo galata pembeni nakota na mona kembo na yo Toka mota malamu toko na kembo ando medeno. Tobeta masolo ya motema. Oyo motile yo kakate. La bête Elisabeth na milolo. La bête Elisabeth na milolo. La bête na maboko Kapembeni nakota na mona kembo na yo Kembo na yo, kembo. Kapembeni kembo na yo, kembo na yo. Bon, pourquoi pour la biloko ezokalingama na dimile moto na matungulu. Pourquoi? Parce que pourquoi la sala tchétango déjà dakati mwamba po ezika te moto moto ya moke entre temps kuna azobela sima na kosanisa bango solo ya motema solo ya mokili eyo kaka te
Kembo na yo. Kembo na yo. Comment on peut c'est la tika c'était là. La vie est très trop précieuse. Comment on a la tika na bina ko bitu ko ta ya za bibina bina o ebitina tika na bina. Bon la bina ka po ka po na bo moyenza ba tesinga ye. Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Sur la terre parmi les hommes. Gloire à l'agneau. Bon, toujours yemba, toujours bina, toujours kala bilo. Eba toma kobala, eba lino na yo Yahweh. Kobota seba koma kobota, na yo Yahweh. Kitaka nango sali mo poulet fumé na obo na mayebo kitaka nango to mo nango ebele nene kitaka voilà. Yesu wa uzima. Yesu wa Alléluia, amen. Ah, pasteur, il faut que ton âme repose en paix, mon pasteur, mon frère, ah là là. La gloire de Dieu avec notre pasteur, il faut que l'équipe d'Israël, que ton âme repose en paix. Ah, mon Dieu, roi. Alléluia. Alléluia, amen. Alléluia. La biselekae nakosalela Yesu kino sunganga pona Yesu. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Asindi benele ya elonga nanga yesaza na bomoi. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Le groupe pour la Yesu. Alléluia, amen. Voilà. Tamilele. Atamilele. Yesu ni chaba sangu. Yesu ngombe na bomo ya wodi ko na. Lo la yeso so kana. Bilo na ya wala ko mo ko mélanger. Bilo ya wala ko mo mélanger ah. Voilà. Yawo. Lembo na.
Nawa majeshi, pokea sifa na shangwe. Pokea sifa na shangwe, mkombozi wangu. Muscade. Wana muscade, oba na kuta benga muscade. Biloko eza mwamba. Biloko ya mwamba ezika pam. Na dimine moto. Na dimine moto zoto katoka. Voilà ba mama. Nenge nazo na ba mama. Ata milele. Ata milele Yesu ni Bwana. Pesa ndeko. Ozosa musala na yo. Kobosa na nzambe te po soko telemi ozuma kosa kolamba ezaka ka ngolo ezaka nzambe mingi tolaki na bango balamu kolala moto soto alalaka mais po moto soto alamuka yaka sonza mache wana ndo lamu soki nzambe tie mo pepete okolamuka te to saka na nzambe on peut tout avoir sur la terre mais quand on n'a pas Dieu on est rien. Si tu n'as pas Dieu dans ta vie, tu n'as pas Jésus-Christ, c'était rien. Oh, non, on dit, mais la Christ comme Seigneur et Sauveur, tu es dit, mais là, on a obligé mon tout, n'a pas si qu'un conseil. Tout le monde a moqué. Tu as dit que mon toit a coupé, t'es. Mon tout se doit couper. Mais sauf que tant que vous avez coupé, tant que nous avons un bon moment, on a monté, on a sauté aux Indénies. Puis on a monté, on a monté, on a monté, on a monté. C'est mon qui est là, tu n'as pas dit que la maman est là. Attends, tu vois, elle a mais il y a un montre un peu de choses, mais il y a des soit mais moi, tant que vous avez monté, manayo. Bon, ça va déjà. Ce qu'on vit le paradis, madame, il y a déjà un assez. Le qu'on vit quoi déjà tout le monde a paradis, le monde a Bakanda, le monde a Benemi, le monde a Zoua, le monde a monté à Mabé, le monde a Koyina Batou, le monde a Kokad, c'est tout comme on a fait Simba à 15 ans, mais quand on a un succès à Nyos, tu es pas convaincu de Kimia. Déjà, il faut dans la carte d'A quoi la Kimia ezala. N'da qu'on a fait ça quoi. Petit paradis moko boye ndako na déjà papa pesa mama kimia mama pesa papa kimia ba papa ba lobi ka teke biso ba mama faut ka to pesa bino kimia te papa yo pe faut pesa mama kimia mama ko pesa o kimia yo pesa la pena elo ko pe pesa loki papa yo ko fingi mama atala yo kuna boye oyo ko to o fingi resus o tala boye papa o sa na dialogue te ko so la mama mo yebite so mama yebiso ki papa zo maxi bien-être mela o mela maxi bien-être na ndako o ko sala musali banda mama on se blandeni. Maman et moi aussi, maxi bien-être. Maman dit tout. Dans la besoin maxi bien-être, maman t'a mis papa a faiblesse, papa a lemba, papa a ça la mingi. Maman dit tout dans un maxi neni. Maman dit tout pas emballer maxi, a tenu la poste maxi et commis. Yo ce que papa t'a aux maxi au mêlé. Ça là, moussala na mouta sur maxi. Yo zo mêlé, allez moussala au ça côté. Maman c'est pela non. Oh, bon bon maman c'est pela. Mouta somi mo maxi moutou moussous. Mouta qui mona bisé wa libanda. Il y a bisengo ya résultat à maximum tout musulman maman aussi. Papa, on peut savoir maman kimia. Mon bali, il faut y faiblesse à moi si là. Il faut y connaître moi si nanga linga kwa za la bien. C'est ça que moi c'est pas à l'aise papa. Yo pecha maman à l'aise. Cha maman à l'aise. Ndaka si pona loto suki wana ndene bolipi maman beli ndi tumai wa bino na expliquer biloko ya ngo to sokola ya mo ndenge na chama na mai. Ndenge na chama na mai boy. Na ko bandoza moko penza. Na sokoli. Sokoli ya moto, na moni na sokoli, tout pana sokoli na nyuka. Oh, mo sokoli na nyuka pour ezala penza ni. Non, sokoli na nyuka. Ba mama biloko poza bana ko pa ba ndako ai feza la penza. Ndela lobake ya ba verre ya mususu ya basani pe, ya mususu ko mela jango, c'est parce que tchaka lusu hein solo. Ko le bango. Loka bango ba yini biso passe malade. Ba ko yeba penga yi. Oh, ni quand on va le faire. On va au chango. Il faut il y a un ça ni je te donne ni qui a mon penza boy. Si na check on binet. Ni qui a mon boy ali. Na mon c'est ko ba ka salité te ya mama. Ko ba lo salité te. Ko ni ka tango. Ni ki bloko na bien, c'est mon ça nini. Bon bien mo. Ko bomba ka salité te. Ni ka za bo po ni ka mama. Ni ka penza ni ka bo bi sai penza salité ne so na ngwa. Pas les ballons à l'eau, tu n'es pas à terre. Tu n'es pas les ballons à terre. Maman, on aura tata au lambi, mais quand on faut s'amener la fois la bloc au nion. Maman, ni quand on a la niouka. Quand on est déjà la vinaigre. On peut toujours ni quand on a la niouka.
nika yango mpenza na liluka liluka mpenza mama nika yango mpenza na liluka bien nika yango mpenza allez ako tiango na frigo koza na habitude akobomaka biloko salite te osombi kaka biloko bozwi kaka obombi te mabe koza na bahabitude wana te mama so oza na habitude yango lelo mama eliani toali kobomba su bongo te nika yango mpenza na liluka nika yango mpenza nika yango na liluka bien mama nika yango mpenza oniki posa nini otie nsima nango osala nini ogarde yango neti ba oyo biloko oyo ndenge na osukola yango boye so na sukoli yango na katikati yango normalement ngai nalingaka na ngai kosomba kobombaka te nalinga so nasali moko mais vu la situation actuelle toza na choix te wana asali congélation na ngai yango saki na ngai yango sali congélation na ngai nakotia mpe biloko na ngai boye te mpo makambo nyonso tokomi kobanga mwasi kuta koma obanga mobali na mbele mobali abanga mwasi na mbele mikolo toyaka gauche droite mwasi so olali otie na mopanzi mobali mpe atie na mopanzi confinement akaboli bato sachet na yo tokola yango bien tia yango mpe mai bien mama osukoli yango bien nsima na yango osali nini nsima na yango na kosala nini oyo na nalekisa sali mama eli ya neti nde nasukoli saki na nga so nasali biloko na nga oyo nde nakosukola yango moko mo nde alakisi bino sukoli yango moko mpenza moko salite nyonso elongo bongo moni na tiaka na kati ya vinaigre sukoli yango moko salite nyonso to elongo nsima na katikati na tie nini na kati ya saki biloko na biso yango oyo nabanzi yango oyo ebeli nango bino mo bomoni yango voilà ya poulet fumé à la mwamba tiango na nini na mayebo poulet fumé à la mwamba na mayebo yango poulet na biso na mayebo yango oyo bolie fo kolinga ndenge toza na ba confinement oyo koliaka bien kozwaka mwa temps ya kosala biloko ya kolia bolia malamu na ndako mama olia bien papa lia bien bana balia bien parce que ndenge nalobaka bien manger c'est le début du bonheur bato oyo batulinga mama elia ndenge faut ba mpona baprestation pour le moment baprestation lokwa barassemblement eza interdit bato oyo bazalaki kobalinga babana na mois d'avril mois de mai mois de juin repousser jusque là fin de l'année donc mosali ezali nzambe kaka sunga biso bapesa biso permission ke barassemblement ebanda comme ça bino mobobi service de fête de concert la providence avec maman elia nitu mosala eza na mwantra mpona lelo tosuki wana ndenge kaka alobi oyo kosepa na conseil nanga asalela ngango tielanga bacommentaire nde bomisana kotielanga bacommentaire mpo ngana mino tokutana bacommentaire je ne vis que de votre amour tokutana kaka bacommentaire bagros bisou na yabe ya zakari yanga moko domtile makenja wana komali lipasa po biso mbeto babourone moko wana aza lipasa nanga domtile makenja dina landu wana kutu ye kumaza na kati ya motema dina landu ye kutu mwana lobiza te matiti na monza ba gros bisous grande sœur ozaka ana motema pesa pe papa jib baba bisous na yebele alingi bino mingi surtout bana na ba komelanga ma deuxième maman na bino azali. Merci beaucoup na biso tout ba prétanga matoi na bino pona koyokanga miss na bino pona otalanga pona lelo to suki kanya na baki Dieu bénisse, God bless you. Mungu abariki tatanda mkansa kunanza wani beshane bana bet bye bye.